Alléluia. Molende moko papa utaki koloba na avant-midi. Nous allons mokanda na 1 Samuel chapitre 7. Batindi biso kotanga 5, chapitre 5, chapitre 6 nanda. Lolenge nini ba Philistin. Bazwaki l'arche de l'alliance. Donc dans ma commis mon santo, chapitre 7, verset 1. Bobo bato ya Kirit, Yarim, baye kukamata sanduku ya boyokani ya Yahweh. Bamemi yango na ndako ya Abinadab, oyo azalaki kofanda na mopanzi ya ngomba. Sima bapesi mwana na ye Eliezer mosala ya bosanto ya kokengelaka yango. Banda ntango wana sanduku ya boyokani ya Yahweh etikalaki na Yarim mbula soki tuku mibale. Na ntango wana ba Israelite bakomaki kokanisa kozongela Yahweh. Tofati bongo Samuel alobi na bango, soki bozongeli Yahweh na motema moko, bolongola banzambe ya bapaya pe bikeko ya banzambe mwasi Astarte, bomipesaka mobimba na Yahweh pe bosalelaka bobele ye moko. Alléluia. Balobi 20 années. Mbula soki tuku mibale. Na tangu wana. Babemisaki bakoma kokoma mena banzamba bapaya. Bongo bango bakomaki na posa ya kozongela Nzambe. Samuel alobi na bango, soki bozongeli Yahweh na motema moko, bolongola banzambe ya bapaya pe bikeko, bomipesaka mobimba na Yahweh pe bosalelaka bobele ye moko. Boye ye akolongola bino na maboko ya ba Philistin. Mwana manzan awa tomoni arche de l'alliance ekendaki na ngambo ya bapaya mpona bango moko na Israele bakomaki kogumamela banzambe bapaya, bakomaki kogumamela bikeko, bakotaki mpena na mabunga na masumu. L'arche de l'Éternel, l'arche de l'alliance est longwaki. Nebo longwa masumu. Longwa na bomo ya masumu. Sana kabila na bomo inayo. Tela lelo matatungu na namukaki. Na fingi na. Na tungi na. Elo kuni nasalio esepeni sinzambete. Nebana Nzambe salela ngangolu. Salela ngangolu. Awa Samuel alobi soki bolingi kozongela Yahweh, soki bozongeli Yahweh na motema moko, tozongela Yahweh na biso na mitema mibale te. Na motema moko bolongoli banzamba bapaya kozala kaka baposa ya mitema na bino, bozongeli Yahweh na mobimba pe bosalelaka kaka bobele ye moko, akolongola bino na maboko ya Bafilistin.
Bafilistin eza basorcier, bafilistin eza bato bazotungisa bomoi na bino. Epesaki nzambe mokongo te na façon d'être na biso. Nzambe alobi soki bozongeli nzambe na motema na bino mobimba, peuple ale bon berger, tozongela nzambe. Tala lolenge yozoservir nzambe. Ozwi nzambe otie na dernière position. Yo omikomisi liboso. Non. Tozongela nzambe na biso na motema na biso mobimba. Tosalela bobele ye moko boye akolongola biso na bayokaki ete baisraeli te basanganaki na Mispa. Bongo bakonzi na bango babimi mpo na kobundisa bango. Ntango baisraelite bayoki sango yango babandi kobanga, balobi na Samuel kosundola biso te, sambela kaka Yawe nzambe na biso po apikisa biso na maboko ya bafilistin. Alleluya. Tala eloko mosakoli alingi asala. Alana posa kaka abenir biso. Ndeko tomata na biso bangomba, tokenda bakana, me oyo mozali nzambe azosongisa biso na naissance. Ndeko moko na makufa kota na destin ye na bongo aye oyo nzambe alakaki yo ntango atela yo ifo ekoka. Mungu na nzambe ayoki kaka posa wana ya kopambola bana na ye. Mwana nzambe kota na goligoi te telema na oyo esika mikolo eza mikolo maseki te. alobi shere kotikalaka atambula edokela mvula bafuleke kotikalaka yalala milalisa yelisa nzambe. Tala nzambe oyo aza nzambe malamu alanda biso kaka po azongisa biso papambola biso. Ndeko eza opportunité à ne pas rater. Mwana ne bon berger lamusa mayele na yo bafilistin bayoki sango bana Israele basangani na Mispa babongami baya kobundisa bango. Ndeko matendo ko tozosala eza facile, eza facile te. Satana kwamfute yo ya kaka te mpona mosala na nzambe akopambola yo orate kaka ozwa kaka te okokanga na motembo na ye te. Bakolanda biso ekozala nini sans effet. Alléluia, alléluia, alléluia. Ndelanga matango bakomona oya benganga. Oh luganga na molili bongo mona oya kunanga. Ndelanga matango bongo mona oya benganga. Oya benganga. Ya kozikisa abondeli Yawe mpona baisraelite mpe Yawe ayokeli ye. Tala moumbu na nzambe akolobawa emalobo akoloba ekole yo ekole ngai moko na moko nga nayebisaki nzambe ekole memi descendance oyo koya nsima na nga. Maloba moumbu na nzambe akoloba awa na te lebana nzambe adispose yo abondelaki Yawe mpona baisraelite nzambe ayokaki ye. Kaka ntango Samuel azalaki kopesa Yawe libonza bafilistin bakomi mpona kobundisa Isalaele, kasi Yawe abetisi kake ya makasi oyo
ebangisaki bango bakokaki kobunda lisusu te bongo baisraelite balongaki bango. Alléluia. Nzambe akitisaka te mikolo anniversaire nyonso mosakala lobi eloko moko tanke aza envie anniversaire nyonso oyo akomekaka kolanda yo kake kopetela ye. Alléluia. Alléluia bana na Nzambe. Alléluia. Ndoki wana autaka watu autaka na mboka na bino azalaka na baba na bino azalaka na wenze azalaka na kwen azalaka toki wana soki ameki mikolo kaka ndenge moko na Nzambe alobi